Tata, mama, mwana, keba na ba escroc. Ba escroc bakomi ebele. Bozobenga nga ebele, botuna nga yo no Zacle ndenge nini concert wana ya Stade de France. Bon, bayebisi biso ke bato mo balobi o Fally ya kosala. Fally ya kosala eloko moko te. En principe, bato bakokota Stade de France, bato bavandaka na poto déjà. Bato bavandaka na poto déjà. Toyokana bien. Il n'y a pas de visa pour des gens oyo bowuta Kinshasa oyo naza na mbongo na ngai. Il n'y a pas de visa. Toyokana très bien. Visa eza te ke o okenda te. Ezala Fally, équipe na ye bako préciser yango. Ezala Fally, ezala équipe na ye. So bomoni mutu moko aye koyebisa bino ke o ngai nakolukela bino ba visa, pesanga mbongo, oya kuna une semaine, 5 jours, visa ezali, bakolia yo mbongo. Imagine toi so mutu wana asangisi kaka 20 personnes. Bopesi ye soki 3000, soki 4000. Aza na 4 personnes, aza na 20 personnes, azwi 80000 alimwe na yake ye. Bokeba, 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 bokeba. Concert oyo ezotala bato oyo baza na poto, na oyo baza na mikanda na possibilité okende na poto, na oyo baza na possibilité kozwa visa. Wana ya liboso. Ya mibale, Fally azopesa ba visa te, azaka ambassadeur te, aza consulat te. O mutu moko ya staff ayebisaki biso, o mutu moko ayebisaki biso, bo Zacle nayebisi bino déjà ngai oyo naofungola bino. Mama, ozalaka na posa mwa mwana kende poto, o occasion ezwami lukuta. Bakolia yo mbongo, okolela ndenge ebele balela lela. Oyo eza malgo de rêve ya mibale yango oyo. Kopesa mbongo te, kolanda publicité ya lukuta te. Soki ofandaka na Congo, oza oyebi bien ke oza na moyen ya kozwa visa te, balia yo 3500 ya pasi te. Balia yo 3500 ya pasi te. Po yo oya kosangisa mbongo 3500, o mwana kende poto aprofite na musique wana tikala, o nazwa mwa lar natikala nga na poto. Lokuta bakoyiba yo mbongo. Bakoyiba yo mbongo. Stade de France ezali pona bato bazalaka na poto déjà. Pona bato bazalaka na poto déjà, na biso ba oyo tofandisa indusa ya kwenda vutuka kwenda. Premier visa na yo au Stade de France au 3500 au 4000 balie yo yango. Mikolo mbongo ya pasi na Congo na ndenge akosakana te. Mutu tu oza na continent oyo esengaka visa poto, mutu akosa yo te. Mutu akosa yo te. Est-ce que nazoloba boyoka to boyoka te? Mama ozoyoka? Mutu ayo olatelo kazaka nko biso ba escroc ba champion olata ba kazaka na ba costume na ba weston. Alateli yo costume na kazaka otala lobi no oyo pena donc yende pena donc asolaka na ambassadeur. S'il vous plaît, Fally ne donne pas de visa. S'il vous plaît, Fally ne donne pas de visa. S'il vous plaît. Équipe mobimba nde bazana bazana ba visa na bango evanda na kata ba lipasa. Basala ka kwenda futuka kwenda. Ba pesi kutu batu kutu ya nzela bazwi ba 5 ans bongo bango moko bazana ya combien? Namoni yango, namoni yango botindeli ngai ba lien que tala publicité oyo, oh, soki 5 jours, soki 6 jours kaka ofuti 3500, ofuti 4000, ofuti 5000, ok. Bakolia yo yango, moto yango aza na posa azwa kaka 20 personnes. So azwi tala kaka 5000, 5000, so azwi kaka 20 personnes, azwi 100 000 $ alimwe. Ozwa yo. Oyaka tokolekisa bino nzela Dubai, obo nga na résident na Dubai. O à partir de Dubai ok okosi. Bakolia yo mbongo net je keba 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 keba. Ça c'est première information. Deuxième information. Biso nyonso tout tozozela annonce officielle ya programme ya masolo tout ndenge ozala oyo staff ya Fally bakopesa par ba canaux Fally ye moko apesaka. Donc soki botangi te na page ya Fally ki akomi ke o boye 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 kokeba na ba miyibi oyo namonaka na Fally chaque jour oyo aza moto ya staff keba. Toyebi mitema bato te, mosusu akoprofite akangi photo na Fally aye akomisi yango lokola oyo nde moto atindi ye. Bokeba mpenza na ndenge akosakana te. Fally akosala ba message mpo na communauté na biso ba congolais, akosala message mpo na ba africain nyonso tout, mais eloko napesi merci na ba congolais nyonso tout, tout le monde est d'accord. Ba mwa bato ba polémique na biso ya kati ya mboka nyonso namoni pene eza te. Eza te. Bato tout baza d'accord que mwana mai abeta ndule wana efungola ba porte mosusu mpo na bandeko bandeko mosusu baya mpe kobeta basale na kati ya mikili. Donc tout le monde est d'accord, tout le monde est ouvert, tout le monde a sepeli ndenge makambo oyo esalama. Donc tozala nsima nango, bokomona bino moko makambo ekosalama ndenge ezotambola. So oza na question ya kotuna ngai, botuni ngai, nga mpe natuni Fally, natuni staff. Badiata aza wana mpona kopesa baréponse oyo etali mouvement. Ye moto aza chargé ya relation publique na marketing ya mouvement, donc na bato oyo tokoya jour wana, les aspects artistiques et techniques wana etali biso te. Ozali obeta wana réseaux sociaux te, wana eza makambo oyo osalama na kati. Napesi d'abord mbote na bato tu oyo bose porter volontaire ya kosala promotion ya activité oyo. Mboka mobimba eza d'accord. Badémarche vers l'État, tokosala yango à part, mais l'artiste n'a rien demandé, l'artiste n'a rien demandé. Po makambo to esalami na Lima, boyebi, Fally ne fait pas les choses à peu près. Biso eloko eza na biso esengo ke 20 ans d'une expérience oyo tokoki kozwa l'exemple na vie na badomaine nyonso. Tala ndenge moto abandi likambo na ye neti jeu, ti lelo oyo, 20 ans après, efuti ye, ememi ye na nini. E na allure oyo tozokende, bokanga date lelo, na allure oyo tozokende, keba na deuxième date, bokeba na deuxième date. Mpo le Stade de France, je le dis parce que naza na bamaster kuna oyo batikala kuna, basalaka kuna ti lelo, parce que ngai nalongwa Stade de France na 2011. Ngai nalongwe Stade de France na 2011, ntango nakomi député. Niveau baappel ezoya kuna na Stade de France, niveau bato bazokende kokanga bafoto na Stade de France, niveau engouement eza na communauté africaine mobimba subsaharienne na Stade de France, mundele azocomprendre eloko moko te. Bokeba na liro, tokende deuxième date ezala prévu. Deuxième date ekozala prévu neti jeu, deuxième date ekozala prévu neti jeu mpo na ndule oyo ya Fally, ndenge azokende obeta, mpo moto oyo azoya nango, batourne mosusu ezozelazela. Mais en tout cas, bokeba na deuxième date ekoya, mpo niveau bato bavandi na bacarte bancaire na bango, niveau baza na miso na site. Lobi le 8, masolo efungwami, somba ticket na yo libela. Keba ke o balakaki ngai badge boye na boye te, ovi eza ndeni badge ya presse o biso, kasi staff akini. Keba, mpo même ye moko Fally, ndenge aza wana, bato oyo aye akobengisa, kopesa bango babillet, babillet oyo ye asombi. Donc moto akosa bino te. Soki billetterie efungwami lobi, wela sala réservation ya billet na yo ya Stade de France. Okokotela soki ozalaka na continent africain, ozalaka kosalaka mosala, bakosenga fiche de paye ya 3 derniers mois, bakosenga ole moso babuka lupango bani batala soki ndenge ozokende wana okoki kotikala te. Donc bokeba, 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 bokeba. Ya misato, napesi merci mingi na baradio, batelevizio nyonso to bondimi okota likambo. Ekomi likambo ya mboka, ya likambo ya motu moko te. Baniveau na niveau ya gouvernement wana, tokosala bamatch mosusu mpona bacouche sociale oyo eza défavorisé baka koparticipe na événement na cadre ya koluka kimia na cohésion nationale. Na betano lisolo, makambo so ezali baelema napesaki bino ya makambo oyo epekisami kokɔta na Stade de France. Eza kaka mpo na Fally te, ezalaka bongo na Stade de France. Na Stade de France, bakɔtaka na baton selfie te. Na Stade de France, bakɔtaka na valise to sac à dos ya monene te. Na Stade de France, bakendaka maboko pamba. Power bank na yo ekokɔta, telefone na yo ekokɔta, okosala baselfie na yo. Wifi eza ya ofele na kati ya Stade de France. Okosala wifi na, okosala baselfie na yo, okosala makambo no tu ndenge olingi, mais nzete ya kotia bosala selfie ekokɔta te. Biloko kaka, zala no kaka pepele na nzoto, zala no kaka pepele na nzoto, zala no kaka pepele na nzoto. Telefone na yo, power bank na yo, okokɔta na yo bien, otali concert na yo mpe esili. Po concert wana ezala spectacle akosakana te. Ye moko Fally apréparé concert monene, donc spectacle akosakana te, spectacle akosakana te. Donc eza honneur mpo na mboka, eza esengo mpo na continent. Nazwi bacoup de fil ya bamaster na Côte, notamment na Dakar. Nazwi bacoup de fil na Abidjan, kutu ovanda na Afrique de l'Ouest mobimba, mpo tosala lokwa mwa pôle moko na Abidjan. Bamaster na biso ya partout na Afrique, en tout cas Afrique de l'Ouest surtout, niveau basombi eloko yango mpe baza na bacommunauté ya kosakana te. Biso moko nanu bana oyo toboti na nombre oyo tozali déjà, tooccupe déjà moitié ya stade, au moins 50 000 Congolais. Biso moko bacongolais nanu toza au moins 50 000 oyo tokoya wana. Détail moko très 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 important: lobi nazalaki na Bernadette Pundu. Boyebi que Fally a été consacré prince et ambassadeur ya culture ekonda, baekonda nyonso tu ya Congo oyo à travers la planète, place bazali bango nyonso tu, bapesi moko akozwa, bakosala kutu cérémonie na niveau na bango baekonda mpona koaccompagne prince na bango oyo azoki kolakisa basonorité ekonda oyo amemi yango kuna na ekelelo. Ekomi na Stade de France, baekonda bakoti Stade de France, bana mongo nyonso tu baza nsima ya Fally. Na niveau na bango mpe oyo azali numero 1 ya bana mongo nyonso tu akopesa message oyo nayebi te na remplace papa, papa Bomboko akopesa message mpo na bana mongo nyonso baya. Toke topusa lisusu bangala nyonso tu, bangala nyonso tu, eh? Bango nyonso tout, les grandes orientales, Équateur nyonso tout nsima ya mwana na bango wana mpena makila na bango nde ezokende kobina kuna. Et puis toyei kozonga sikoyo na kote ya Congo, tozwi mpe Congo central, tozwi mpe partout. Donc mboka mobimba soki otali bien, unanimité ya kosakana te, unanimité ya kosakana te. Donc wana ezalaki biloko moko, disposition moko pratique mpo moto alela te na suka ke oveza cle napesaki mbongo epai ya motu boye, alakaki biso akodisparaître. Ntango yo opesi mbongo no 4000 to 3000, soki azwi kaka 20 personnes, aza 60 000, alimwe na 60 000, okozwa ye wapi? Bosala attention, beaucoup d'escrocs, j'ai vu, vous êtes nombreux. Oyo nazozonga likambo avec insistance mpo nayebi mpasi ya mbongo mikolo oyo. Oyo nopesa mbongo na yo ke o balaki ngai, namoni motu moko azalazala na Fally, alobi na ngai ke o Fally akopesa visa. Fally aza ambassadeur te, aza consul te. Ndeko na ngai, ozoyoka ngai, balia yo mbongo te. Tala yango na TV, zela yango na baréseaux sociaux. Soki yo moko ntango omitalaka, omitali yo moko, soki okota na ambassade bakotisa to te, komeka te, komeka te, komeka te. Tokosenga nde na gouvernement asala geste moko social na cadre ya cohésion nationale, amema bavulnérable, bato moko ya ndenge wana. L'état nde azwa responsabilité ya makambo wana. Toyokani malamu nyonso nde makambo awa ya liboso. Bescro bakomi deja kosenga, bakomi deja kosenga banzela mpona bao bao lar boye napusa lar, tokomema na concert, osalaka 2 3 jours, oke vendredi, ozongi boye, oke lokuta. Keba, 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 keba. Benga ambassade ya Belgique, benga ambassade ya France, tuna bango, bakoyebisa yoke eza bongo te. Toko na mboka oyo toyebaka eloko moko, Noël à Bruxelles. Noël à Bruxelles ekotisaka kutu, ezolisa bayavi na biso bamave baproblème. À l'époque, Noël à Bruxelles ezalaka bato batiaka soki, je crois à l'époque, napesi exemple, 5000 $, tata na mama bokende Noël na Bruxelles, batiaki so 2500 na mutu, bazwa plus de 1000 personnes balinga bakende Noël na Bruxelles. Oyebike moto ata moko takenda, bato bafuta ba 2500, 2500, 2500, je crois bauti kosisa kofuta banyongo mosusu, bamosusu kutu bakufi na kokufa. Keba na, keba na bindo, keba na My Gold Rêve oyo natiaki dc, natiaki dc misi 500. Keba na My Gold Rêve, keba na My Gold Rêve. Na kobenda matoi ndere oyo ozakla alobaki te. Keba na My Gold Rêve. Fally ne donne pas de visa. Fally s'occupe de l'artistique. S'il vous plaît, le staff de Fally ne donne pas de visa, il s'occupe de l'organisation du concert. Koya boti kobenga ngai o vieux Zacle, tala kaka boye, okotisa liste, nakokotisa liste nini? Le concert s'adresse avant tout à la diaspora congolaise, bato bavandaka na poto, bango nde etali bango. Eza kwa concert ebetama na Côte d'Ivoire, bato bakendaka Côte d'Ivoire eza bato bavandaka kuna na bato bakofuta ticket, bazwi visa, bake Côte d'Ivoire. Ndenge moko mpe loko ezobetama na Paris, bato bakozala kuna eza bato bavandaka na poto déjà. Toyokana bien. Mama, zongisa mbongo na yo. Osopesaki ye deja mbongo, opesaki combien? Ofuta deja 2000, landa ye azongisela yo mpo visa eza te. Akozwa visa nde, akozwela visa ye nani? Akozwela visa ye nani? Ata biso bato bambiaka tovandisa masolo na poto, na opesa visa ndenge nini? Nakozwango wapi? Faites très très attention aux escrocs, faites très attention à l'arnaque. Fally ne donne pas de visa, son staff non plus. S'il vous plaît, soki oyebi koza na mwa mbongo no ya pasi, olukaka nzela esimbaka te, nzela yango yango oyo te. Merci mingi mpona bino bato bobengaki ngai, bolinga bozwa précision, bozalaki prudent ya koyeba. Le reste, annonce ya masolo, Fally moto akobetela biso yango na staff na ye, tokoyeba yango. Fally va s'exprimer pour parler aux Congolais, à la communauté, il va s'exprimer pour s'adresser à l'Afrique, il va s'exprimer pour s'adresser au monde, parce que ça, c'est une ouverture spectaculaire sur le monde. On soutient l'artiste, on le souhaite de bonnes choses, ça aza na santé ya makasi, ezala bien mosika, mais de mai eza mosika, mais eza pembeni, eza mosika mais eza pembeni. Nzambe akosala mpe tokoévolue. Napesi Fataki moko mbote ya trop na Angleterre, yo mpe kuna tozozela masolo ya bien, sango ya bien toyoki déjà. Nzambe asala mpo tokoka koévolue. Eza likambo ya guerre te, eza likambo ya etumba te, eza likambo eloko moko te. Tozoévolue mpo na mboka, encourage baleki mosusu, encourage bandeko mosusu. Toyeba kosalaka bien. 20 ans de carrière, biso baoyo tozalaki, 20 ans de carrière, biso baoyo tomoni ndenge ezalaki, ndenge aévolue, ndenge akomi ti lelo boye, ezali fruit ya travail, ya détermination mpe ya abnégation na domaine nyonso. Tu yo ozali, ozala mécanicien, ozala journaliste, ozala enseignant, la persévérance et l'abnégation amènent toujours au couronnement, à la victoire. Yelo mwana mai akomi makambo emona neti ka jeu. Ozekla molangi ya pembe, inzolokable joueur akikera, azanga remplaçant, mbanga ya danger neti na film. Napesi déjà sango na pointe déjà, moto moto alanda oyo tolobaki te. Keba, bakoyiba olara. Oyo azalaka sérieux, azalaka na poto, asala 20 ans, moyibi. Keba, kopesa mbongo te.